na mabota esika bozi occasion kolanda quel boule awa esika boyebaka ba réalité ya République démocratique du Congo pourquoi pas ya Kinshasa lelo en mode rétro pour na ko faire vivre bino ba temps fort ya semaine. T'es pas une miette de l'actualité. Oyo nyoso ezali ba réalité oyo lekanaka na Congo profond. Manque ya marché na wenze ya Daipen tozabona commune ya Nsele baza koteka na nzela na balabala ko kamwa. Avec quel boule mag, restez connecté au quotidien de la population congolaise. Moi, Songi Songi Zangakati. Vendredi, tu l'as dit, on a homme de vieillard, bah, difficulté et zakuna. Quel boule mag, du lundi au vendredi à 20h20 sur Maboké TV. Lundi, Bolanda Kindengeni, ni chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo akutanaki na 5 homologues na ekuna na Nairobi pona kosolo la situation sécuritaire na Est ya RDC pelisusu Bolanda ki remise officielle ya relique ya Lumumba na famille biologique na ye. Le deux chefs d'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, ya République démocratique du Congo, na Paul Kagame, ya mboka Rwanda, bazwaki bongo part na troisième conclave, ya ba chef d'État, ya communauté d'Afrique de l'Est, et à Sena Mokuse na Nairobi na Kenya, pon na mbala liboso, des chefs d'État, bakoutan ensemble, na cadre oyo kasi, pon na ko débattre, pon na conflit, oyo za ko opposé ba mboka na bango. Et sengeli ko yeba ke conclave oyo, za y convoqué, na président kenyan, Uhuru Kenyatta, pour l'objectif, il y a poursuivre. Objectif avant d'aller au Landela, et ça libère pour permettre résolution pacifique et la crise entre République démocratique du Congo, Namboka, Rwanda. Car si peut pour résoudre la question relative aux Ezalaki, l'activité à différents groupes armés, aux Ezako déranger est la République démocratique du Congo. Pour la rappel, crise aux la République démocratique du Congo, na Rwanda. Et bon, tamaki bongo na affrontement aux Ezalaki entre armées congolaises, naba M23. Oh, ils allaient bongo groupe rebelle. Oh, ils allaient déranger mingi mingi province ya Nord Kivu, na Est de la République démocratique du Congo. Gouvernement congolais a accusé Kigali na cause la sima ya force négative. Oh, ils allaient toujours ko déranger Est ya mboka na biso Congo. Yango tina président RDC Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a répondu ki présent pour na koluka ko palier, pe pour na koluka ko pesa solution na kimia ya ko senga na mboka Rwanda ba retirer bongo ba soldats na bango. Na mabele ya République démocratique du Congo pour être mboka Congo ezali toujours na posa ya kimia ezali signe ya faiblesse te ka ezali pour se dire o ezali konama normalement pour na kobati la toujours diplomatie et ya normal ekeyo. Na séjour na ye na royaume ya Belgique, Jean-Michel Samalukonde Kienge, pe ministre ya communication et média Patrick Mouya ya Katembwe, basista ki na cérémonie ya remise solennelle ya ba relique ya le tout premier ministre République démocratique du Congo, Patrice Emery Lumumba, lundi oyo 20 juin 2022, na palais Esmond na Bruxelles. Et zala ki penda ko immortaliser véritable travail de mémoire, pe ko sa la table rase, en fait ko reconstruire avenir, entre Kinshasa na Bruxelles, des partenaires historiques, Nayango après 61 ans, depuis assassinat, ya héros national Belgique a décidé de restituer Barilik Naye. Présent à la cérémonie à restitution, ministre de la communication et médias, Patrick Mouyaya, na micro ya confrère Naye ya RTBF, a salué épilogue ya combat Oyo et porté na plusieurs institutions. Et ça à la fois sentiment et émotion oyo bazela ki depuis ba année belé surtout si décennie mokoka oyo le lo ba réussir na combat na yango. Donc et ça la pour na famille, pour na gouvernement de la République démocratique du Congo, et ça li moment ya retrouvailles ya histoire oyo ko permettre ya ko rendre hommage mérité ya digne fils ya pays oyo histoire elala ki depuis ba décennie et belé. Comment es-tu mort? On ne sait pas. Quand es-tu mort? On ne sait pas. Où as-tu été assassiné? On ne sait pas non plus. Qui t'ont assassiné et pourquoi? On cherche encore. Tout ce que nous savons, père, c'est que tu as été condamné par tes bourreaux à demeurer un défunt sans inhumation. Un corps sans chair ni ossement. Une âme en perpétuelle errance. Un héros sans panthéon,
un objet sépulcral sous séquestre de la justice, sans l'ombre d'une tombe pour le repos éternel, n'ayant qu'une date comme tombeau, le 17 janvier 1961. Ekeyo. Mingu sezo teka mana mupiku na wenze amaba na kumina kimbanteke. Kote mususu na matadima yo, bajene baboya na bango swag, baboya fashion, baboya kupetika ba make-up, basala ka article 15 ya bilanga, ezak bongo kondanse ya mardi. Awa tozale na kumini ya kimbanteke na wenze amaba, wenze oyo population akotoyo, basa lelaka. Kasi konsta kamera ya kel boule salaki awa ezalike na wenze ya maba bate kaka mingusu na mupiku kaka nebo moni bachi yango awa boye 500 francs epi bakomi pembeni ebele 500 oyo eza ya mupiku me mingusu yango mupiku soko tali eza mo ba parti vedir bazwi bakangisa yango nde bazwi bachi a 500 oya mubimba kotoyo 200 mususu pe ya mo munene 300 francs ndega bozomona bango moko koto bazara ba fan nango na ndenga kosakana te babengaka yango mwana na mwana veut dire oyo soko lambi yango ochena sani bana ta bazalaki 10 12 15 bango nyoso bako se retrouver mwana na mwana a oliara parti na ye yo zalaka makasi na kowele la parti na yo ebeleka ya soupe l'essentiel mukoleleki bato butukiri yelanga babake de bagene bambwa batadia me bungayo bantu batadia. Est-ce que c'est ce que tu as dit? Bantu nini tutafuila bubwingi? Voilà. Population ya mabakoto yo na kimbanteke bango bavivaka na bango kaka na mingusu ya mupiku ndengo moni boye. Yango ndezali specialité ya wenze ya maba batu bazalaka kotoyo bayebi. Me kondisyon bateke la mingusu ngonde epe sa pasi na ndenga osakana te. Tala neti kotoyo mungusu akoma na ye ami ya nzindi. E surtout ke wenze oyo ezakara juste na sima simetira kimbanteke. Veut dire banzinzi musu bayara awa bauta na bango pe na cimetière ayabetina autour na mungusu talandet o emonani deje vandaki depuis tongo le roi pe bituleza kote kezate e vandara boy eke tozali na quartier matadima yo na commune ya mongafula tozalaki intéressé ya komona ba jeune garçon oyo na cadre ya kisherche basalaka bongo musala ya kolona bilanga na espace oyo bozali komona tala neti oyo atoki mai na libulu ye wana amati nango mbangu azosopa na mukala ya bilanga na ye oyo pe kote oyo bien rato na ye na maboko azobalola mabele po alona kaka boye nde basalaka musala na bango balonaka mingi pointe noire matembele pondu pe biloko mususu soki bilanga ekoli nde bateki bazwi mwa quelque chose mpona kosunga mabota na bango yoka ndenge bakomunike nanuna nde bandunda bamatembele pointi pilipili obeju solo sala seleri su nyonto lolona me biso tokuita bamboka toya awa mpo kobosi omonanga boapa bulu na pe minizene saa mosala makasi tango vandi na ndako zozela fufu ya mama obendi bote yebake baninga mususu deja bakomprena ideologie mpo na kinshasa oyo soki okangi maboko muta kopesa yo aza te batu ya boye baza vraiment ya kosoutenir e surtout na ministre ya agriculture meka nanu koboka misu na batu balonaka bilanga boye mpo baza mpe kapable ya kolona grande quantité mpo na kosisa nzala na kinshasa ya normal ekei Kinshasa yo kelanga eloko oyo mercredi 29 juin oyo journée porte ouverte à l'occasion ya 58 ans d'existence ya INPP le DG Patrick Kayembe Nsumpi bakisela kaye aigle de Kawele na comité de gestion na yenyoso bapesi occasion na mutu nyoso entrepreneur femme maraîcher commerçants, commerçantes, boya kotala, à travers journée porte ouverte oyo, boya kotala ndenge, ba formation professionnelle, epe samaka awa, na INPP, na ba différents domaines, yoke lokoyo.
Papa. Yo. Leti. Laetitia. Moi ça me chauffe. Ah non maman, Micho. Papa. Nous allons juste de passage. Nous allons Micho en tout cas. Niveau ça sont des gamins rotés. On a porté mon désolé. Oh y a qui me connaît. Porte toi. Nous allons encore la quitter ça va maman. Je suis un peu plus de temps. Non, ma papa n'a pas la carte. Hein? Elle n'a pas la carte, n'a voyagé que. N'a comme à Kotonga, n'a fondé l'atelier en Haï, oui. N'a sa formation en Haï, UNPP. UNPP? Et moi, la nana. Moi, la nana. Batou ya boyenda, République démocratique du Congo, basan a bango besoin. Moutouazo Tambola, selon vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le DG Patrick Kaye Mbensoumpi, Bakisela Kaye Aigle de Kawele, Moutouaye Lelo, corrédoré encore une fois, image ya INPP, P, na gestion na ye, Atché Liboso, vision ya chef de l'État, ya le peuple d'abord, avant tout. Boyende Zalaka papa, qui dit mieux? Keyo, oui! Test ya fin étude primaire au babinga raté na FEP boyebi ke salamara mingi na mois de juin cette fois-ci ezali reporté kuna na komini ya selembao bakote li batu na bandaku bandaku ebele banani nde bakote li bango pe lisusu concert événementiel concert historique ya réconciliation le 30 juin oyo wenge bengi bino ezaba élément ya mercredi. Suite, il y a raison, il y a indisponibilité, il y a pas moyen de transport aérien. Ndeba épreuve, il y a examen national, il y a fin d'études primaires et NAFEP na mukuse. Oyo lingaki kosala majeudi 23 et vendredi 24 juin 2022 na étendue nationale. Et ezali bongo repoussé na date le 5 et le 6 juillet 2022. Ezali bongo communiqué oyo ezalaki signé lundi 20 juin 2022 et pas ya ministre ya enseignement primaire, secondaire pe technique. Maître Tony Mwabakazadi. Communiqué au Etali Bongo, réaménagement, il y a calendrier, il y a évaluation caritative, il y a année 2021 et 2022. Donc, année scolaire, et qu'on s'est clôturé le 19 juillet 2022. Kasi ministre a tutelle à Talisike, réaménagement où il y a affecté calendrier scolaire T, pour na ba classe montante, il y a primaire topé et secondaire. Kasi boye ba ki République démocratique du Congo, mingi mingi na partie est na yango, ba na bazo ki na classe T, suite y a ba affrontement où il y a entre ba M23 et ba FRDC. Ah, où il y a ba responsable et EPST, ba ye ba kozo ba précaution nyoso, pour atte élève mon côté, a raté kolekisa ba épreuve na ye fin d'étude. Ekei! Insécurité na ville province à Kinshasa et komi ko battre record et komi ko bangisa surtout ba air tardive. Tozali bongo na quartier Luboudi na commune Selembao et si ka population ba la la kaka boye ba mo ba ebiki ba la na bongo bien. Zokande na butu, baya kuluna, baya miyibi, baya kokote la bango. Loko la awa na aveni Kabinda, aveni Bayombe, na aveni Kisielele, nde zali parmi ba aveni, oyo zalaki bongo vizite. Tekniki ya baya kuluna oyo, ba zalaki na teknolojia koyiba, soki ba koti na gata lupangu, babandi kokonte ba porte. Porte liboso, yami balé, yami satu. Batali, so keze ya libende, ba kange libino libanda na kadina. So keze ya liba ya bota la bino moko, ba rolorota mwenlo oa mounene, ba mwangisi porte na bino pou, ba koti na kati. E bongo tango ba rokota, ba bandi sandruma, ba zwi ba TV, ba zwi ba telefon, ba fouye bino na ba poche, bilo ronyoso, ba zo ke nango lwa ya bango. Koka mwa ba koti na ndaku oyo bozali komona, ba kuti papa na mama na jen fi na bango. Ba bandi ko linge la jen na fi ya batu bul, o ba ke na ekaka. Papa pa linga bongo te, bo yi ba na bino nyoso kasi mwa nanga, ok ete. Ba bandi kondongwana, nde ba kati kati papa, bino mwobota la,
pasi pe mawa makila mukongo mobimba. Ba alandi mama, bakati mama misapi, ba botolie ano ya mariage lataki, vedi, chikicha chikicha, chacha, libale sili. E bongo jen fiango, ye mogo victim, ba papie loboko, kalande bozali komona bakangie ban. Ba suki wanate, ba alandi lisuzu kokobaro bozali komona, ye pe premier soin, koko asali resistance. Kasi bakati na mutu, menga makulu muka. E pe si pasi pe mawa, Bami Bakei, yoga communication ya mama Lupangu. En tout cas papa to comprendre te biso awa na kabinda 34 na 10h du matin ba criminel na ba kuluna ba kote biso na katanda biso ba kole Lupangu ba kangele biso na ndenga libanda ba kangele biso na ndenga libanda ba bloquer biso na ndenga libanda moye to bimezate na porte mususu ya ba voisin ba kangi pe mususu na ndenga libanda moye ba bimezate trois portes tikala ki ya mabaya Bajou ba bouki ba porte nyo souana ba koti bajou ba TV bajou ba mbongo bajou ba biloko ndo soa valeur maman dingari message no ozo lansonge pa brunani groomester Lucas solution pona biso groomester sala makasi Lucas solution eh bongo na minute yo bokomi na nini to komi na insecte en tout cas role ya la police ezala ka sécuriser population na ba bien na bango kasi mikolo yo population c'est le mbau ba omola la lisu moko okanga lisu moko ya fungwama po ba ya kuluno nde ba ya na décision bazo kata ezotia insécurité na commune na bango et normal tin et ti na butu ekei Monsa Musique et Primus présente le concert de l'histoire. Ah oui, Bilenge Wenge Zongi 25 ans après, Oya ko vivre Bilengi ya Wenge na concert de l'histoire show ya réunification le 30 juin 2022 Oyo na stade des martyrs s'il vous plaît avec ba ange adorable Wenge musique 4x4 bon chic et bon genre tout terrain à pointe au grand complet Oya ko vivre Jibem Pien à papa chéri l'homme qui a mis l'eau dans le coco l'homme qui a sucré la banane Where Anton de la forêt, Didier Massé la fondée du pouvoir, Blaise Eboula, ciel ingénieur, Alain Prince, ordinateur 148 mémoire na pointe, Adolphe Dominguez Itata, Nami Soussou, Bakoya Bongo, Kose Pelisabino, na musique Oye Bersa, Mato Inabino, Génération Mofimba. Wenge musique 4x4 bon chic bon genre Baye ko redémarrer système Na stade des martyrs à partir y a 10h droit d'entrée 5000 francs congolais à Pamba Koya ko vivre Wenge musique au grand complet Roger Tembe au Moni Yango Ekeyo Oui Production Mansa Musique. J'ai dit ezala ki mingi belema ya crise ndeke ka bokoki ko imaginer yango bakuti jeune garçon ya kokufa na lupango ya mwalimu pe lisusu babomi mama pona ba bijou na emoko ko kamwa na province ya Okatanga plus précisément na Lubumbashi kuna nde babwaki mwana na sachet et pesaki pasi ba elema ya jeudi. Mikolele ki tolakisaka bino na commune ya Mongafula na quartier Kimvula na avenue Masangu esika population batelemaka ebele kolobake bakunda ki mutu ya kokufa na kati ya lupangu oyo bozali komona na sanzete la ndali solo oyo ka version nango selon information tozwi ezalaki nde garçon moko boye ayaki na lupangu oyo Nda kwa 555 oyo, ezalaka na yaya mo babengaka ya mwalimu. Aye pa ya mwalimu,
Oya mwalimu ngana zala posa na pafuka vedi na koma mvwandu. Ya mwalimu pa ebisie kende ko lukambongo nyoso kozala nango yaka nango na betelo system ya multiplication d'argent. Nde kwa ke ya bundani ya bundani azuba mbongo na dollar ayaka nango te ayi nango. Aya pesa ya mwalimu soki pe bawele laki nini soki pe zalaki nini nde ndeko akufi kasi ya mwalimu abombi ndeko moyi mobimba azelika 23h abani ko chimula libulu chimula ka libulu chimula ka libulu nzoka nde pe na quartier basongi songi ya quartier baza kutala batali batali bazo zela balandela soki ya mwalimu akunda nini batala ka boye ya mwalimu apore mutu ayaboke na libulu dubu ba bandiko kunda nde population ya basongi songi ya quartier ba kenda mangu na la police bafunda kate bafundi nde la police yaki kasi lokole sengela ki ba autorisation ya ba autorité nde umelaki autorisation bazwa kate bazwi ba ye nango awa na police scientifique na la police na ba service nyoso balingba na odetere babandi ko chumula botala bino moko bachimuli bachimuli emame olikoloti likole bimi emame wana kud botala bino moko banda deja ko pesa solo nde kwa kufi bino moko botala babimise pa ba sécuriste ba ke na epo ba kende ko kunda yoka communication population ya quartier bakunda ni biso batu awa ezala kate Olembi, balo ngola na misilima, si yote mwaya si sabiso na kivula awa. Antuka epesi pasi komona ndeko oya kufi, ya angoto tunia ndeko oyo, ndieza ba problem. Yo pendo epa mutu, abete lo multiplication d'argent, ye moro kuta vivara nanda kwa 555 obo zaliko mona, vedi nda kwa batol. Siko wako mso mvwa ndundeni, ta place sugeli bango, wele mvimba. Mulimo ndeko, epe manakimia nyoso. Ekei! Population ya Kipushi na Lubumbashi balamuka kaka na tongo boye sache moko ya noir elali na se ezopesa solo na ndenga kosaka na te bafungola na kati boye bakuti bebe moko ya mwasi ase se décomposé makasi mbala moko population bake ko signaler bakondi bourgmestre ya Kipushi akiti sur terrain et longo na ba autorité à la police na ba croix rouge après avoir kosa la constat ba désinfecté pembeni pembeni wana après ba longoli corps ye moko bourgmestre a communiqué na condamné d'abord ba mama beko très bien condamné ni bo beko na zala batoto na kwa kutupa o pourquoi we mama unaona mtoto eko na mimi deux jours après mimba ile a uyoni en tout cas ba comportement oyo pa ba jeune fille Ezole kezo pesa soni makasi jeune fille soki omoni ke okokina mte kozala mama kokende koluka makamte na ngambu ya bande ko mibali pe bozo akaba responsabilité na bino po ya ngonde za bakozi ya o nyonso tubweza kitoko ten il faut kolandela mutongo eki Epesi pasi mama obozali komona lali boye bakuti ye ya kokufa tozali na komini ya Kimbanseke na quartier Mokali selon ba information tozwi sur place mama bimaki na 20h ya lobby nde tika kaka obeta tour tangu bana na ye bazongi baba ndiko luka mama luka ka mama e luka ka mama e ti butwe ko kakate koki balali bamoni mama te na batongo bala mukaboye bayoki o bakuti mutu moko okufa kota mai fami na ye bapusana bako maka awa baba ndiko lela ndebo zali komona bakuti mama na bangonde akufi kasi yako kamwe zalike Si sikoyo kozi ya liwa ya mama ezate bino moko boyebi ne frère parti sa loba police ba pompier na ambulance ba yaka na retard e bongo siko police a Kinshasa tane baye bazangi ata papier ata constat ya malonga ezate fami ya mama bango mo bazwi disposition ba bandi kolongola corps a mama na bango ba ke nango na mort ko kamwa pa papier selon yo olobike mama ba bomie kasi ba o basali makamba boye olobi na bango nini Je sais que balo babomie bakokufa et point entre mutu mokote akomata likolo mutu mokote akoti et puis mutu nyoso akoza la juger pardon balo babomie bakokufa et point entre en tout cas eza normal te mutu akufa kaka boye cause pe aliwa eye banate Imaginez na Congo makambo bankete kendarati jeudi ata suite moko ezala raté tika molimo ya mama epe manakimia nyoso ekei
Vendredi, tu as accepté que Vital Kamerhe, Loakaningi, Kingi, mais c'est l'innocent Azali a quitté. Pelisusu sale défaite le triomphe Boyaki Kolanda Lisusu Bitumba veut dire na assemblée provinciale ya Tanganyika ba député ba betani makofi. Peuple congolais la mouki le lola tongo ayo kaka boye Vital Kamerhe a quitté après ba report ya appel na justice le lola lobio azata na likambu moko te ba ko condamné yango. Donc, ba moni ye, aza na ye libre, aza maboro pembe, azongi mobimba. Preuve yango yo, to sali bongo na siège national ya INC, parti cher Vital Kamerhe na Barumbu, e pa iwapi, poudre ne poudre, loko la mwana si di pomme. Oya ya na gauche, oya ya na droite, ta la poudre, nenge to tchamba fe dire, e sengo drapo e pepi, lisusu drapo e bomba mangi na mandaku, e bimye pepi e pepi, e sengo po, président national ya parti, aza a quitté. Ambiance oyo et la kisi détermination oyo bande quoi INC bazaki nango pe confiance bazaki nango le col appelle nga chez changer ba lobby état de droit au sala donc justice congolaise ba on va pe son confiance ba lobby ke ke malamu ah justice lelo et blanchi Vital Kamerhe donc Vital Kamerhe nga sana asa soin mabo pembe. Eh! Oba ko kaniselo! Jisi se komu nande mousouswe! Ete yo! Désormais, salle de fête les triomphes! Pour naba manifestation ya kitoko, ya top galati, c'est-à-dire grande classe! Ba tu balula baliksire, ya rosamba ezalite salle de fête les triomphes ya moua tiens à disposition na bino! Ba taba conférence! Ba taba mariage! Bino pe batu bolula ba anniversaire ta la place ya luxe ya moyo e salle de fête le triomphe na ba activité nyo so bolingi ko sala awa na katyo zali mo biko yo wapi botuni nga ezwe mi na veni nini aveni makanza numéro 196 na commune ya Ngiringiri référence à diagonale ya école Ange Raphaël bokanisi esili tete Nyonso bazali komona musique discothèque fada ni melanga ke service traiteur professionnel awa na salle triomphe basopinde prix na prix promotionnel ya $750 ya pamba ko banda lelo tina mois de décembre nyonso zali na droit ya ba décoration musique service traiteur kaka na $750 ya pamba o salle fête na le ki kitoko na modèle kaka ya Hollywood ndimelanga yi. A t'écoute papa chéri Jibem Piana a confirmé salle de fête les triomphes. Paris la Kinwa, salle de fête Yamakasse. Alinga Mukete. Bino batu bofoni na poto, c'est-à-dire diaspora. Congolais Mokili Mobimba. Aho limo sa la réservation na yo. Benga na ba numéro oyo. Salle de fête les triomphes. La meilleure salle de fête moderne. Ah, on a vu le professeur Kinshasa. Quoi y a Koloba? Mbanga passe, t'as la boye, y'a pas de, t'as la lumière, t'as la décoration, t'as la bolière, t'as la kitoko. Eh, salle de fête de triomphe, moderne yo wapi, elle est vieux yo wapi, la mariage de rêve Nabiso, kaka out. Hey, yo! Bolit, bitoutou, kame, boule akimi, eh! Badoro bozomo na India na kati assemblée provinciale ya Tanganyika. Ba député provinciaux yangambu ya FCC na ya Union Sacrée mbutu mbutu ande bozali komona bango pona bango déclaration politique ba sale ni ko lobake bazali toujours ko soutenir mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi kutu balatisi ke majorité na niveau ya assemblée provinciale ya Tanganyika ezali no kaka ya FCC te kanda na kata plénière bozali komona wa simba ote wa longola ote le roi député bozomo na balande gauche kimido bitumbe bozali komona eleki kutu ya Martin Bakole na tenu yoka ya ba gauche gauche droite Nasuka nango yoga déclaration oyo. Notre groupe, notre nouvelle majorité n'est pas constituée seulement
des députés FCC, nous avons des députés de l'Union Sacrée et des députés de FCC. L'importance n'est pas d'être de l'Union Sacrée ou d'être de FCC, non. Nous vous rassurons devant vous, membres de la presse, que nous nous sommes décidés d'accompagner la gouverneure de la province en âme et conscience. Aucun moi va député provincial ben élu du peuple au Bazali censé yakobunda pour nous défendre vision Mokonjamboka surtout intérêt suprême de la population. Mais nakati assemblée provinciale et comme une bolite le roi wana balande gauche qui mikanga et tala allez glisser balande sous wana feinte à bouger gauche et nganzame va député mokeke wapi pardon keyo. Na il Zaïre na maluku kombo na ebabenga kai Isaac article 15 na ya sala ka mieke o e permeta ka ba pêcheur ba sala musala na bango. Ba jeune fille ba kangi bango bazotambola na loboko ya mutu na kati ya market e kei ko sala nini restaurant mambo toza na France po olia kitoko cuisine congolaise européenne sala bango confiance nyonso oyo ba elemento la kisa gimino samedi. Watozali na kwa mutu na il Zaïre esika tukutana kina mwana mobali oyo na kombo ya Isaac. Isaac auta na emboka ayanzela ya mai ayako se retrouve awa na cadre ya article 15 koluka akoma kosala miyeke. Miyeke ezali ba instrument ya pêche oyo bomoni awa ateke la rayango ba pêcheur ateke rayango selon ba grandeur 2000 francs 3000 francs. Asala kayango na bambandi na bakekele. Ndenge zali boye, mususu asala kayango en échange na ba pêcheur veut dire apesi pêcheur miyeke, pêcheur akeya sali musala na sukane aokanisela Isaac amemele mwambisi. Po alia yena mwasi na mwana naye obomoni bavandi pembeni awa boye na tongo bazoye tola moto entre temps papa a gagné déjà temps azo sala miyeke. Kasi ya kokamo ezali ke Isaac azali privé na sens moko ya vie ndenga azali boye azali baba ayo karate alobarate même musala na ekaka yango yo fabrication ya miyeke oyo mwasi na ye moko akenda kuteka esika bomoni afandi boye ndenda kuna ya tonga ya kekele na bambanzi pe atelemisanga na banzete nde bomoni boye ba mataka na ishela nzeto bomoni asala pembeni awa esika vivaka na mwasi na mwana na ye s'il vous plaît. Mais sika bazo vanda yo moko talakaka constater que ba difficulté eza enorme na ndenge ya kosakana te ndako okutu nde eza boye banzete evanda sou bien te zo ningana na période ya mbula soka mupepe makasi Isaac na mwasi na ye Evelyn ba se retrouver na kati ya fleuve. Mais réalité yango yo keyo oui. Tika na yebisabino ke kolia bio awa na kati ya France adresse se yebana adresse se monana ezali bongo restaurant Galaxy Mambo oyo ezali cadre kitoko pona ba manifestation pona ba réunion surtout pona ba retrouvaille ezali na salon VIP ezali esika ya kitoko oye olie biloko mboka surtout spécialité na bango ezali bongo poisson frais o bozali komona ba bimisi na mai mbala moko ba nyengeli yango matungulu ba nyengeli yango bepis kande bozao mona boye ngana omela so IQ pona liango te restaurant Galaxy Mambo cuisine congolaise cuisine européenne awa sokoye bako yamba yo kitoko kaka ndenge bozali komona bato bazali kolia yoka communication as. Oh, viens, viens maman, le poisson que j'étais fermé au Liziba, il est devenu suspendu comme ça. Il est là. Si vous voulez grignoter, venez chez Mambo Massi à Restaurant Galaxy. Il est spécialiste à poisson. Saveur, savonnier, savinier. Ah, bien sûr, aussi, ça m'a dit, il faut que je me souviens. Papa
mama, olingi oliambisi ya munene oyo, kimambangu na 137 rue André Karma, na 93-300 na Aubervilliers, Ozamo Bimba. Ah, restaurant Galaxy Mambo, ah wana mikili ya poto, kolia poisson frais, nde secret na bino. Eh, tala poisson, tala ne ba bimisi yango, tande ba nyingeli ya matungulu. Kitoko yo wapi. Ekei! Ba jeune fimi balo bozali komona bazali bambeyambeya ve dire bakulu na ofemine o ya mwindo bozali komona kombo na ye Priska kasi o ya pembe avandi boye kombo na ye Madebo kulandi pembi ko ve dire kulanda pembe te ninga vandi boye azam mystique landa lisolo bakangeli bango ba jeune fi oyo babane kotambola na Sacha Market oyo na maboko baoke nango na njili kwatulu baoke nango ba tu batali ba moni bango suspect la police ye landeli bango bo fongola na nu market oyo ba fongola market boye ema me bakuti loboko mutu bakata na kata market ema loboko ngo esanje da couleur ema ezolumba solo kasi bango ba otambola nango kaka ndenge bo moni ba bimisi yango boye ba bandeko tu na madebo kutu akipe bango tv bomba sakosa kara ebo ma Priska ye kutu tika nayo azolo batali loro morote nde bakoti bango na kata jipa la police ba ina bango ana district ba okitsa bango awa ba bandiko tuna bango esika bazwa ki loboko madebo loboko oyo olobi bozwa ki ngo wapi loboko o ezaki ya mabambali akeneki po akundango bise peto landide toke etala kote liboko bakundango papa mabo ya ji amonie alandie mbango atiki liboko bise sikote teme ateke ba basi papa nazima mbango liboko asimisi ndeko nanga oyo basimbisi yo loboko yango loboko mutu ekomi mbongo to nini bongo ma Priska loboko oyo balingi basimbisa bino nini en tout cas, ndengo moni ba jeune fille omi balé boye, bazali très dangereux. Imaginez, ba otambona loboko mutu na kata sac. Mama Priska yewane, na Madebo. Bo esprit tande ba vandi. Kulandi mpembiko, Madebo. Ekei! Okanisi esili, Tintin, jage sila boye. Tose ka muke pour na bonne humeur en famille. Bonjour monsieur. Bonjour papa. Excusez-moi, vous êtes congolais? Oui, je suis congolais. Vous connaissez la fête Halloween? Oui, la fête Halloween où le sorcier il masque le masque, le dent sorti. Oui, je connais ça. Ah oui. Est-ce que vous les Congolais vous fêtez la fête Halloween? Papa, quel Congo? RDC il fête la fête de l'Halloween. Papa, lui-même, le diable en personne, il va camoufler dans la fête d'Halloween pour grignoter les gens. Là-bas, le fête d'Halloween, je te fête pas parce que trop de démons, trop de diables, il va se camoufler dans la misma, papa. Il faut abandonner au Congo. Nous sommes annulés là, anonymes. En tout cas, merci, monsieur. Quelle boule y a dimanche, y a l'élo et commis na souka, na dédié en haut totalement, et pas y a président Marcelo Luzaya Diobi, Lili Mobali, y a maman Chimel, Mouila Luzaya Diokuna na Portland, men, na États-Unis, Balobi, Fondation Irsel Charity International, toujours en avant, Boende Zalaka. Trésor, tout ça, on a si ma caméra, c'est le mouyo qui n'a beau sanité. Ekeyo!